Ya, viens là. Ça bien. Si quoi, là? La mec a pu attendre, elle sait que non, vous êtes tombé sur le coup. Mais il y a une salle surprise, hein? C'est surprise, nous, elle est là. Elle a un master, non, mon anniversaire, nous allons. Bien solo. Mais je crois qu'il y a pour ça. Juste après, il faut aller à peu près. Moi, c'est la mère. On va penser sur l'air. En février. Mais ça, on ça, la mère, on va aller trop. Bête, on va trop, quoi. Mais dans le monde, on va Bon, je suis ici avec un sous. Mon ami personnel, Ancien Zolo. Ah, Yangandeko. Voilà, surprise non, moi, elle est là. Mon maman nièce. Maman nièce. Maman nièce, pas d'accord. Ma maman. Maman Nangai. Maman. Maman mwenye bossa ni pia. Maman nièce na pota kona mtema maman Nangai. Anniversaire na nzela lobi na bia na fête tout. Na bia avant na sa de loi quand on la proposition. Un message nous sur la note c'est tout découvre la chose yebifenga na les caméras la caméra de na les caméras yebi que tinde ba batbati. On va mettre ça pour là. Na mona on tala on connaissance na yo wana c'est pour cela na vie. On s'est déplacé à table na mati moto pour la première fois. Moi c'est maintenant un Zolo parisien. Na yepe ce faut au beta pe ba ketch pe ya ninga poto na helio. Asama ngai. Na susu esengo moko ona bunisaki mwa tango mulai. Komona yo masala ngai o to sene mwa ba viebele. Tozaki belé. En tout cas na l'émission ya fallo na le cinquième génération. Dans la cinquième génération, il y a un monde de théâtre et tout ça, la marée de Panza. Luka bango baza na ngola baza to na lwana. C'est pour maman. On doit continuer avant. Le devoir nous appelle, mesdames, messieurs, vous qui nous suivez sur Nouvelle Tendance Télévision. Avantage de la spiritualité, c'est que la spiritualité est tant qu'ils allaient pouvoir absolu. ndenge ngai nani okwamie na boloko ya bolingo oyo nzambe nazwa pe bambo nanga bien ya on a préféré na sala nanga vie toyebi accepte de cette bague que je place à ton doigt. Maman nangaye bongola matoi o kalisolo mwana londe mama Gisnovit ameme biso la solution pour l'opposition ya nzoto na biso yo muto bete batampo esala 15 à 20 ans esilaka te mwana Londres alobi solution ezwami somba kaka Gisnovit bakola na nzoto na yo na ismen ya bamba nzoto kokoma lekeleke poete mwete gu balapa solution ezwami mpona baposo ya nzoto na biso kobanga te yo moto osala 15 à 20 ans tampo esilaka te mikusa na nzoto makodia mapalata bokono nyonso oyo etali poso ya nzoto na yo 19 eye na solution mwana Londres aye na solution kobukana te livraison nango eza partout dans le monde kobukana te ndeko na ngai
solution ezwami mpona kozwa biso eza nango facile plus 44 74 24 025 437 na bandeli lisusu plus 44 74 24 025 437 balapa. Voilà, fidèles amis internautes, vous qui aimez Nouvelles Tendances Télévision, plaisir et a toujours renouvelé, yoye bakiboza vraiment ébélé. Alors l'autre fois, tout la question qui bino numéro, il y a une émission moko tout ça là qui n'a déco artiste tingi tingi donc artiste comédien tingi tingi. Je sais que tant bon monde anga boy ba déjà que aïe ma sola ba comédien bandi. Mais tout ça qui émission déco tingi tingi, tout landa qui maman solo ba qui na kati entretien tout ça là qui na kaka et les kaka la Nouvelle Tendance Télévision awa. Juste un souci européen, ça vient nos informations la source. Alors les lois sur tozongi les sources na kinga. Ya bien ngo kinga suka toye ayebite siko. Pour mes asko ayebite que toye rendre aye visite. Alors parmi les artistes comme le banda émission na biso il y a Hans Luzolo o azaki pe choqué malgré basola na déjà et tomba qui pe anniversaire na zaki hier. C'est pourquoi décida qui avant à fêter avant ça la cérémonie moro quoi que ce soit l'occasion il y a naissance naé. Ayana nous partager quelque chose nan déconner à passer journée bas solo là question pour lui après ça peut mon week-end de espoir parce que Kotinda c'est bon mais que solo la paix est très important. Alors on va passer l'appel à l'artiste Tingi a oye ba nepete to kota toute la réaction naie ndenge nini aroyamba collègue naie frère naie on se lozolo vous nous avez appelé de partout merci pour l'assistance Nabino mais assistante Nabino pardon allais-je dire merci également là je vois directement Riga Solo Nyonso partenaire Amikolo yo on a frère nanga Riga Solo Nyonso depuis Bundes je vois également René Kabassel qui ne nous laisse jamais René Kabassé de Bruxelles, Pistis Moutindo, la douce, Pistis Moutindo, voilà. Sans plus tarder, Toko Tanano, Tolanda, Ndengeni Roleka, réaction et artiste Tingi Tingi, Tenga Romona collègue Nae Hans Luzolo. Voilà, on se retrouve juste après entretien parce que Toroza Nabino Pina ensemble, Lotina Tinde Baloba. Voilà.
artiste Tingi, au fait, a évité, habita que non, les Kanangai, non, Tambolandais Zaka. Naïm sait que non, bêté les tours et pas naïe. Je vais essayer de l'appeler. Est-ce que. Surprise, nous allons là. Non, master, non, mon anniversaire, nous allons. Je crois qu'il y a pour ça. Juste après, il y a peu de visiteurs. Moi, c'est la merde. On va penser sur les noms. En février. Mais ça, on aime ça, la mort, on va trop, trop. Bête, maintenant, mais ça, on aime trop, quoi. Mais dans le monde, on a massé Bon, je suis ici avec Hans Luzolo. Mon ami personnel, Hans Luzolo. Ah, il y a un déco. Voilà, surprise non, moi, elle mon maman nièce. Maman nièce, pas ta nièce. Ma maman. Maman nangai. Ah, maman, moi na bossa ni pied. Maman nièce n'importe quoi na mutema maman nangai. Anniversaire na ngai lobby na bia na fête ti. Na bia avant na sa te lo atana mela koko funa mona non. Masina. Ba message nous sur banda oti tout de toutes les façons yebi kenga na le kanana kananga te pona lo ba mais yebi ke na tindela ba tu ba ya ti. On a remexa ka yo ka. Na mona on atala na reconnaissance na yo wana c'est pour cela na bi il faut na se déplacer à na mati moto pour la première fois na ta moto. Masina Hans Luzolo parisien. Ah Ziana. Na ye parce qu'il faut au beta pe ba ketch pe ya ninga poto na yeli yo. Massanangai, Hans Luzolo, mon ami personnel. Ah, maman nièce. Tanaki matanga na boba benga ngai abisinga ke Patrick ana matanga mena longwe kuna de kuna caméra de kaki mingi talaka mbala liboso pe na ya matanga na koma place en depuis de voilà ya on appelle no baki no c'est bon na oya kaka après son maman tu les yo la parler tout sur lango ne ko so de kuna na matanga ngesi mbate benga basala mbrime ngai to to sur la bien tu la beso eleki. Ah, mon ami, Hans Luzolo. Ah, c'est maman na surprise falon. Fani loko betinga. Vraiment. Ah, baba bisa hote do mo. On a hier apesi biso journée ya lelo. Apesi biso pema na ye. Eloko za très important na mutu ezali pema. Amen. Tokoki kozala na nyonso mais soki oza na pema te eza inutile. Amen. Mais soki oza na pema espoir ezali. Amen. Ceux qui ont un paiement, Nzambe aza na kokonte yo. Amen. Zalaka na kondima, zalaka na espoir wana ke ndenge naza na paiement. Liboso na Nzambe naza eloko mutuya. Amen. Alors tozo kopesa Nzambe merci. Oya uti na biso na mosika pesi biso to mati mutuka to mati ba moto to komi awa. Pe na bolingo na ye akutanisi biso na biso. Tozali na eloko kopesa ete to na ye
merci pour la bonne asangisi biso lelo susu na Patrick tokabwana kala metala lelo retrouvaille nyonso eza mpona grâce ya Nzambe tobondeli na kombo na Yesu. Éternel, nous te disons merci, Éternel, il n'est comme toi, il n'est comparable à toi, Éternel. Tu nous as protégés, Éternel, tu nous as gardés, Éternel, nous te disons merci, Éternel. Merci pour la paix, merci pour le souffle de vie qui est nécessaire dans nos vies, Éternel, nous te disons merci, Éternel. Tu nous as protégés, Éternel, Dieu d'Israël, tu as quitté avec nous, Éternel, là où on était jusqu'à arriver en Célie, Éternel. On a pris des véhicules, des motos, Éternel, tu nous as assistés jusqu'à en arriver en Célie, Éternel. Laisse que ton nom soit élevé, que ton nom soit loué. Merci pour tous ces moments, Éternel. Merci d'avoir vu mon frère, ça fait beaucoup des années, Éternel, je lui vois encore en vie. Je te rends grâce, Éternel, malgré tout. Laisse que ton nom soit élevé, que ton nom soit loué au-dessus de tous les noms, Éternel. Gloire à ton nom, Éternel, Dieu d'Israël. Merci, Seigneur. Merci, Seigneur. tika kombo na efumisama tika kombo na esanzo na mapasi esika mibale misato basaka na kombo na nga na kati na bango. Seigneur, merci pour la présence na yo eza kati na biso na ntango oyo Nzambe. Toyebi ke yo ozali Nzambe oyo toye na ngoko toye na yo kati na esika oyo. Tomemeli Patrick eloko te tomemeli yende yo Jésus. Amen. Et opérant des miracles. Yes. Le Dieu qui continue à agir. Nzambe eleka na usala kati na bomoi na yo. Kimia na yo Nzambe e umela kati na bomoi na yo. Présence na yo et demeurer tango nyonso atiela yo motema ozali Nzambe osalaka yo yo kamisaka uzana bomoi obongwani ti lekana kusala kati na bomoi na ye lekana kopesa ye kinya consoler motema na ye ozali Nzambe po kotika kobele nzala pe na tiki libota o mobimba kati na maboko na yo Nzambe zala kati na bango na central na bango ya zala nde yo Nzambe to planter croix na yo katisika oyo na kombo na Yesu Kristo aza mokonzi pour bikisa so amen. Amen. C'est important na mona yo parce que présence c'est les kinyons tout le monde. Na rogo pesa yo te loko na rosombe loko comme comment na yo eza loko mususu parce que na yebi que ça te fait du plaisir parce que ça fait très longtemps. Na ba yo voyage to mukutana temps na ngana voyage. On prise atikela nga mola mo epa na yo to kutani et puis voilà na otala nde ba to ba défiler ba ça ba mission tout j'avais vu les plus grands souhaits ça. Nika maman lobby, la chose la plus importante dans la vie, être en vie. C'est ça. Parce que même une minute avant la mort, il y a la vie. Mais le fait que tu vis, la Bible nous dit pour tous ceux qui vivent, il y a encore de l'espérance, de l'espoir. Donc il faut croire toujours en Dieu. À l'époque, tant au Sambela, pasteur Abin souvent Mutuna Muta s'isolé à Kenakouena Lukapa sur Sambela. Alors, tant pasteur Anoba Msoto Sambela, Patrick Agenda Sambela Likola Mir, do Amatina Mir. Ouais, je vous dis à ça, eh bien, à Matina Mir, à quel Nicolas Zosambasco, à Zoganga, malgré prière, bah risqué à Kokoya. Patrick Azam Mutumobo Yagondima, je suis naïbi sous prière, moi, dans ça là, une fois dans l'église, bah, surtout prier à Zubambon, à qui n'ont pas mis na Almet. À Otumbambon. Naboïba 100 francs. Oui. Donc, on prière aux Agolobana. Donc, le fait que tu vis, nous avons fait que ça m'a dit 100 francs. Amen. Il faut que ça vie dans la poto, il faut que ça vie dans la donc, il veut dire que yo pe na faux et ba Nzambe a kokokisa pour ça mutema na. Donc, ngana na kondima. Et ça étape pour Patrick, ba msutu tu ebi ba histoire rebelle la Bible. Moi je suis au makila après combien des années 12 ans. Tant akutana na Yesu makila ne sela ni. Donc il veut dire que ce Dieu là où Azana vivant c'est que ça Lazare ou Yakufaki aussi alors que toi tu es encore en vie. Yes. Donc Dieu peut faire de grandes choses. Moi je crois en Dieu parce que ce Dieu là Patrick de tu vois nous Nzamba uti na biso misika. To comme le long de to za batu na miso batu. Et là grâce à Nzambe. Ngala Dieu avion likolo na ye. Tala Kobe Bryant, il avait combien? Il avait beaucoup d'argent. Il n'est pas joué avec un hélicoptère mais à comme la destination de Nzamba on a battu dans la commune. Amen. Ozomo Nzamba protéger abiso battre la abiso yeba ke ba projet autour ça là. Nzamba la mona na mutute. Donc a ko ça na vie na yo. Amen. Je voulais te rapporter quelque chose et l'autre moins important dans la vie na yo. Longola désespoir. Merci. Longola le wana na mutu so vandi mo bando kanisa parce que ça m'est arrivé en Europe. Na partager dans le malgré il y a des caméras ça peut écouter et puis battre misusu na vie ba comprendre. Ngata on avana na poto il y a un certain moment maman na ngazawa. Maman, elle doit donc nyonso yanga. Mais non, na kokisi o il est quitté mais faut na PC parce que tant na zaïla msu na bangoisse na zaïla ba souci na benga ka maman. Des fois na on est là. Mais maman tala boui, makambo qui était mais ando le balanga toujours yebara ke uza mona alliance. Amen. Donc yeba makambo nzamba la ko na vie na yo e kokisama. Lelo je suis content na habiter so yebi ke maman aya pe na poto. Voilà.
Nana ndimaki. Voilà, maman pa yaki poto aye pa zongi na. Tu ozomona. Donc makambo bando te yanga to bananga ke simba ka ke lika nzamba osala. Alors ton nzamba sala ki na vie nanga na binga na obala. Jour elle bana nanga fo maman nanga sepela pe pour pas battre musuba sepe. Yes. Mais nzambe pas sala ngo kokisami. Qui veut dire que tout ce que tout sala na mokiza en plan nzambe. Donc nzamba ebi nengo komi lelo. Et puis nzamba ana azaka na plan merveille pour na parce que Patrick a ebi que oza mutu famille pe banda otale la oyebi que ting soit que ça ba blogo ne oyata na moi 100 francs to olia. Ozomona. Donc il dit que nzamba tiki ote nzamba zana. Mutu mota lobano so nini yo moko ato vandi yo moko Patrick omoni mutu te. Chaka na mutu no ke naza Patrick Mavinga. Yo ba yango wana. Voilà. Oh mais ala masa na ngai don ya osamba mutu te. Mais voilà. Donc faut changa na mutu ki oza yo yeba que un jour c'est Dieu là à osala. Nga na yenga morote parce que nga na sala lokwa na moi ONG na ngai. OK. Autant na yaki na kina matanga pululu na profiter que ça ko to préviter to kenda visiter mama kila za ki obela. OK. Nde to yebo to sala pa mena ba ki nga avant na fêter anniversaire na nga fona mona yo. Yes. Na cousin na ngai par exemple mona ya tante na nga mairie, vous en a trésor kutu. Trésor to kutu. Voilà. Tu en as trésor. Trésor pas ça. Il est pas ça. Dada puis moi la maman top pas ça na kata nini. OK. Parce que falon ndazo linga faufiler ka. Nga kota na kati ya ONG. Audrey ipe azali donc to baki bon to ya loto to passa ta moita malgré na makambo. Et belé merveille lelo na reféter te na mona ono. Donc message na nga ya ngwana na pesi yo garder espoir. Merci beaucoup mon ami Ansel Zolo. Bible Zwe bisabiso. Sepela na ba obazo sepela, lela na ba obazo lela. Na sepeli pour la présence na kati esika oyo. Nzambe ya lola azanga te kobakisa isusu un place passé to uti na nzamba wa musika to kokende pe na nzamba wa musika. Merci beaucoup, j'ai la foi. Merci beaucoup la au fortifier nga lisusu. Je sais que présence na yo e baksenga susu esengo moko ona bungisa ki mo atangu mulai pour komona yo masana ngai o to sene mo ba viebele to zaki belé en tout cas na l'émission il a fallu na lobaki yango cinquième génération non ba cinquième génération il y a monde de théâtre tout ngato sala malgré tout pensant tout kenda donc histoire na biso wana en tout cas merci beaucoup Ansel Zolo donc merci yo pesanga merci te nga no yo kuma famille nanga donc tu vois oza famille nanga donc na osala oza droit nanga. Donc il veut dire que les loso yo kaki nga ans dans un problème. Attends na musique ou ça là moi malam tenga na ingénieur mbo. Non, ingénieur mbo ouais. OK. Mairie tanga nini wana nini. Tout ça geste mon symbolique na bi ko zongo nyo sauter mais Patrick. Donc on voit ta. Donc ba basket nous ana ba t-shirt ezali na boxer ba sous kilote ils appartent ça de la main mais tout y a qui tout l'eau ezali c'est nous les ali puis les ali makabu ezali sik ezali son donc makabu ezali ba mon image donc nini ezali maramutu ezali. Donc tout est allé. Il n'y a pas ça, il y a massa nanga. Bokoko. Bokoko, kozanga te. Ngala lingane mamnanga liboso ba caméra te mais na ça na litoye ka boye parce que Patrick, surtout ça lango boye. Yo artistes au CPC Congo. Ouais. Au sabablo na ba Michael Jackson batubé ba CP là. Pour batubé bazo reprocher biso pour na niso boketa la batboire na ba caméra. Nga na za vraiment donc na romi benga mobola te mais na nga na eloko te. Mais tu es bien que batu baota la biso ça na batu belé ba l'équipe biso na bambon. Ya na batu ba tête tendai. Patrick lancé vraiment message yeba ko tinda nga na ozonga. Maboko bank. Tête tendai. Maboko bank. Na tinda dia message pas falon mais. Tenga ko makutu direct mbala mo. Donc yeba ko mara lelo. Maboko bank. Yo place to uti. Batu ba kanjo simbi kisi mais makambo sala na église yango muti fula yo. Amen. Lelo ngayo pe moko maboko bank tête tendai. Tingitingi yeyo. Tingitingi yeyo Ansel Zolo masananga aye akoti makambo yango nozala na samedi do so message o komi donc yeba que il faut na zonga lisusu tete na nyisu Ansel zonga aya suna caméra oya pinga na falon boya pinga bucha image pas mon tete ndai maboko banque na yebi ke samedi Ansel zonga lisusu avant voyager oya lisusu to kutana tete ndai asololi tete ndai maboko banque
Patrick, siko nga na ndenga bokoko yo za mutu na nga na okocho yango na litoi po mutu te apkende na ndenga fiasco. Comment? Moi systématique. Tiens, on a un enveloppe. Merci beaucoup. Le chocho, hein. C'est la famille. C'est où est le chocho? Donc, biso benga le chocho. Donc, tout le que nous avons brité dans pécio de montagne. Donc voilà, donc. Mon ami, c'est le zolo. alingaki nini nango eza ndenge wana donc tosala ngo na boulke bato baleki biso na bozwi bato baza nango bakoya mpe kosunga bato baa dans les besoins parce que otolo bango clair Patrick ndaza bwako kesala mosala te donc Patrick aza na minute oyo akomi lokwa biso ndeka foto sunga ye donc ce qui veut dire que moto asepela mpe na Patrick akopesa mpe au-delà oyo nga na sali nango eza nango eloko te ozomona mais baloba c'est le petit geste qui compte ozomona geste amoke na sali oleke Patrick bato balobisaka ebele bayande kosunga parce que oza nango besoin moi Patrick olamuki na ntongo okuti loso na te vandi ezali eloko eza important yango parce que yo moko okeluka ngo te naboyi na kota zandu nasimba chasse te yo kosimba ngo te biso tozali esopanga l'artiste oyo aza artiste monene ya mboka badiaspora nasi ndeko na Charles Benz pe ochobenga isenga lisusu bien yani mamila chat benga kinga pe lisusu donc yo songi falon on appelle ça son Altesse Royale Mbote abandi tunanga makambo ebele te mamila chat benga nga pas bango kunde bazabu ba ozala circuit pour mamia sole nanga na même na ba voice mais na lobe na été que non ya même grande sœur nanga Mimi Makandalele ya Mimi obi installa image à Patrick na moni mais na lobe na bango te que non ya donc ne bazabu na si bango po ba internet ba mystique comment na lelo ra ba servir ba on de azana luzolo na lui chronique simso na ndoina solo odga luzolo Moi, maman top be dada ça na yepa koma oyebi akoma chroniqueuse ya solo dada biso zaki na mama na bakote kuno yebi nga mère peut-être zali ba mboka wana banini ti mère azongi ne boyinga na tikalaki maman pe donc quand nous na yoka ko be maman li pas Olanda puis maman n'est pas avec na pointe donc OK maman na sepeli na présence ya batunyo sur terrain de biso maman zali babenga kulutwa ya mais ba so ba plan na ba kotsa moi po yo ebiga to ebimite oh boni mama habari mzuri mama iko mzuri sana siku mzuri asante sana ndio ezanga tena mama yo mama Nyasi na ngai mama na ngai avina sio za kinini lukwila kilija na suka kuna na kilija Longa déjà salon le maire nous a monné puis vous bien peu jika ouais maire usiko maire asola maire benda au moins ba mindele ya maire mipiku ba olekana maire so afongo lika balcon ba tondani wana obizu mtu to vandi bo ba na tongo so fa to déjeuner oui, la mère a tout n'absolu. Il y a un binôme qui a bloqué belé. Ah, chaque jour, on a la table. Plein, mais. C'est là. Bah, Résibaza. Ah, mec, oui, le climat bien. Tu n'as pas une joie à Senga et tout quoi là nae. Oh oui, à Malwa kinga katia. Kinga bengo kinga suka. Parce que kinga katia place ba mbe ba résister. Nga na lubaya. Le lengue. Il y a le lengue. Yozani kosi
bomoi nanga sikisanga mabe achanja bomoi nanga lolenge ya kozala nga sae abongola bomoi nanga oh yeso yoe ata masomo na ngai ekomi lokola ngola tambe na bomboye yo nolimisaka nga mpe yo mpe tolaka ngai tina nini natika nzela na yo nakolanda se yo kinosuka ya bomoi nanga sunga bomoi nanga yawe tambusanga na nzela ya nsembo yo na papa bozali moko sale te yo na ngai tokoma moko nazala mokanda yokoma makomi na luyembo na nga bato basuwa bomo nga biloko yo nde mungwa yopesanga saveur yo osiyanga rivière papa inondenga aikoni yo moto papa pelisanga ozamai neve na pusa papa sulagenga mwana mpate Alléluia nzambe na fomo. Voilà, donc c'était un grand plaisir. Tout le monde a l'image de notre circulé, tout dans la chaîne de télé et la télévision. Donc, exemple télévision, nouvelle tendance, et puis Hélène Gagogo, Audrey, et puis Salon de Todi. Je pense que nous avons le bon et sur la diaspora partout, maintenant la rappel l'émission, on a qu'une chanson. Tout le monde a dit l'émission, la belle, la quitté l'élo, il y a pour un cœur, un sac, là, monsieur, comme on a ressuscité. Partout, il y a Mawaba, mais un peu porté. En plus, parce que Babou Mouto a la face, il va passer les athées, il faut qu'on l'écrit, surtout quand on la télévision, il faut qu'on y ait un média pour la recevoir. Mais en ce moment, il y a déjà Kinshasa pour rendre hommage, il n'y a pas à Chico Pouloulou, mais il y a des soucis pour la Kosumande Rounaï, dans le cadre où il y a Aimons nous vivons, Aidons nous vivons, à Boï que peut-être ma béya pour pas contribuer, mais à Zalanon, on a vu Bazaranaï, à Sali Acte au mouvement, l'image ne se circuler, à Essi. Moi, il y a et puis pour voir donc il y a le baptême de monsieur pour moi fait une autre qualité donc ma bombe à ça autres là moi et il y a t-shirt moi basket et tout donc on a voilà pour moi ok, donc au moins il y a bâti oh, il y a voilà, donc en ce question partager ya mukio za kina ona ndeko na yo tingi tango talaki déjà ba émission ko yoka ndeko na omisu na ko mona susté l'impression na yo za kini ndeko na ndeko na bomona na kalenda ali kana kivu ko ba de zo bela misu ko mona susté donc natala déjà émission T mais Patrick a délégué qui une fille da benganga elle s'est benga na camarade na ngai yebisai ke eza de la part à Patrick naza na problème boy tant va essayer ngaloka na poto na difficulté oya na tinde mbala mo parce que nga na fonctionnera vraiment bongo te donc ah tu na compte que ya makambu ya ONG na ngai ozomona na nga moko personne voilà te oza na compte vraiment personnel moi ya monique tout na ONG tout tambola na équipe mobimbo ozomona dada za nani ko charger quelque chose trésorière adjointe, tout dans la trésorière générale et puis tout dans la directeur, l'homme qui contrôle toute la situation au trésor Congo.
Donc à partir de là, on a délégué qui trésor déjà ya awa. Trésor ya déjà. Je crois que mon on avait Michel Patrick Azoba parmi ba masalanga ba sunganga en délégué à trésor ya. Ya on a ba qui soki na yé. Ezakutu pour na ba émission te azaki vraiment muto na to umeli na ba il faut na ya vraiment présence physique malgré trésor ya trésor azangati. Comment on a moroso na et so soulager ndeko so amoni so asto mona na kala. Elle aime sous 8 ans passés mais l'autre kutani sous ça fait plaisir. Donc yango monique na tena qui vraiment na yanga moko avec un petit rien de babiga ya mukende salara. Nini na lisu donc yango moni na je tenais vraiment à venir mais c'était pas par rapport à des émissions automona qui mais ngana qui parce que déjà babinga parce que nazaki ko ignorer situation bandole. Na bega ka na Angola mais je savais pas tout ce qui est comme qui après tu vois. Voilà, pour eux, par le bio, moi, personnellement, on a fait bâtiment sur Barota, la bâtiment, surtout pour vous avez un groupe Sina, pour que Bazar Moussika, vu que vous avez un délégué, au PK, soit on peut à leur manière. Bale Kakoute pas en Haïti. Direct, Patrick Azar a un numéro de téléphone à OP Sango, Negotou ya Sinar, tous ces belés na poto, Gypsy Bonganga Bazali, Serge Fataki Bazali, Nana Jessa Bazali, Petit Nangai Bibiche, Monante Bazali. Tout ça na moi mulopo azana États-Unis. Tout ça na nisusu Patrick. Do baza ebele na ba misusu ba ebanité. Bishaba bakutu aholeka na esoka ye aoya na main, aoya manage grand frère na ye. Do baza ebele. Président Caleb azali mami la chatte. Parmi mami la chatte aza parmi maman ya Brian Royal na Believe. Pe maman na biso. Il y a sa mère na biso. Il y a binanga Patrick aza mwana ya ndaku. Do aza mwana parler parce que Patrick avant n'est pas président Caleb. Donc bato sina ko bana poso sunga Patrick ba lekemba mo epanai. Ngana ye na préféré bozala barezi parce que biso toza ONG. Vous comprenez? Toza ONG to linga to sa ba action bo bato ba monake. O bazana ngo ebele boko sela pe moninga boko sela pe bato bazana ba besoin ebele. Là mususu to rubenga bino susu boya bo mona toke su côté mobo. Parce que biso nga oyo na mwa miki na sala abo iza mbongo make na kinda ko sekisa bato na poto na sali contrat mo ba pesinga mo un petit rien ne na zabo na juin mo bima na ozala na Canada so na biki ba futinga ta mwa 2000 na 2000 wana na longoli mwa 1000 na bombisi koto biso to liata na mama na bana o etikali pe na libota to lié to sunga pe bato musu pe bazangi mwende biso to fonctionner donc isa vraiment ndingi wana to ça on a compte ONG mais bato nyo sa bonne foi ezaka barter ata sinakte vous avez une plateforme et moi nous vivons voilà et moi nous vivons je pense pas ba na projet ya oyo tala tingisi parce que bakinde pas président Dadi Dikambala na barter nyoso ya poto batinda ki pe quelque chose pour na bana ya pululu donc qui veut dire que ba plateforme est belé mais ngana linga plus ko agir attaque individu. Ouais, parce que dans la mutu, na linga te kana zela, ba tuto sangana poto sans les locaux, donc voilà. Alors, ONG na eu juste l'action dans le Dakar pour nos artistes et comédiens, tout pour nos bâtiments en général. Voilà, mairie rôle au bas. Bon, oui, naza secrétaire général na kati ONG donne-moi ton sourire. Naza Kombo Eza Mustafa. ONG eza pour na ko aider beaucoup plus. Muto nyonso za na difficulté. Etali catégorie mo songolo pakalate. Donc muto nyonso. Tokenda déjà pe na nini info. Comment déjà na hôpital mo Kalembele, mais na pesa pe ba. Kalembele, voilà. Ba image ezali. Ouais. Tokoma déjà na to sala déjà ba don wana. C'est en année 2018, 2018 na Kalembele. Oui. Tes visibilité mouké mais je vous apprends nga salara trésor azar moi j'ai fait beaucoup des actions na cachette na police na sara mambebele na ninga robata donc voilà mais courage ya koya ko affronter pe que non na keni pas parce qu'il y a des gens hein on va pour ça aider mon banga et bon bah comme on dit on va le baquer boy bon on a avantage et tout non bah mon hôtel pas c'est quelque chose de bien moi je vous conseillerais en tout cas s'il faut médiatiser il faut médiatiser poser un baquet tout bon peut ça fait espoir mais est-ce qu'on prend mes ça que sont médiatiser après va me pour na nini ka bokena na ba caméra est-ce Patrick yo sepeli tende to na caméra c'est ça bien man parce que ba tu musu super ba moni neteza onje ba onje lokwa ba chanson mbe mapezali hein ba ko ba fondation voilà ya Chabani nonda ba fondation ya ba Serge Ibaka donc ba fondation c'est betango emona boye ah ezaka ka pona ba artiste c'est ça pe pona ba fondation bien ba onje ba oya pe ko parce que oui le toucher nga mingi tango ya mani nande ko nao na surprise de saler lelo abi directement moi na ya maman nani c'est bien que maman Agnès azana biso ting ting on a dit me te répondre à la question tango lui mon maman Agnès
On peut maman nièce directement et ça Oh, Salinga bien makasi. Oh maman nangai. Donc maman penza. C'est quoi que tu vas pas écouter tu fallait peut courir ba caméra boye. Tu vas ni pe tu sala boye. Tu yebite, tu utana ba cabine téléphonique maman. Dans ma place mon tu donc tu penza na assez na fin fond. Nandi na on dit ma pété un jour pour sortir mutu na TV kotaka mutu wana grand boye. Na les kan émission ngamona na futi 50 wana c'est émission eza passe mais lelo nzamba koma osunga pour ça l'émission pe mobimba tina suka omona lelo pe to koma ba combo to koma pe ba marque donc eza j'étais za bisoté nzambe et loko grâce nzamba tia 4 na misonné et on matin on a moni maman donc moi était même elobe nange changer et elobe nange changer secret apparemment on mais c'est pas nostalgie on maman za censurer ma solo vraiment biso tokenda tobima tokenda ba fête mususu tolala pa ba bob kabesa donc na salon tokabwani wana masolo akati baba ebi na pesi divine hein voilà. Divine misenga place où j'ai un beau toto donc bibi ça m'a kambelé lelo en tout cas ça c'est la famille et ça lui fait bien alors maman ni Maman nièce. Bah dis qu'est-ce que comme on est au Kenya, moi qui est na Belgique, moi qui est na Paris, bon, ma comprendre que c'est la bouche quoi. Alors banana on ezaki ta muso mo fufu. Parce que biloko eza ya pa maboluka fufu na bino. Ba ki répétition na passe. Biloko mona ndenge banana no bazo évoluer. Et puis famille yango ezaka na moke ba poli ensemble comme maman père de famille, musala ngo ba muso da kala à l'époque. Ta muso ko bando budeno ki ba répétition mais lolo ko comme futa ton dimika. Que bando se pela lango. Ça te fait comment mon amour à nous les on se isole. Vous avez parmi membres de l'association ONG. ONG naé. Vous allez regarder ça te fait comment? Ça a un plaisir pour mon donc na éviter. Zambi ni azamala. Kaka ndenge papa tigiti azoloba bauti musika. Bauti musika po masolo musupe ba lena kina poto na mona pe ba beniso eleka ki de asazo beta to bana olala nzala to bana osala boye ba kuzina nga musu ba sepela kate pone yazolo ba ndenge wana wana to yasima to bosana kango te peso uta to ko bosana kango mutu paye ba ke ezala kate neti nzete mo yokuta lokwa le na kuti bilanga ngam tuna loni yango te na kuya te ba mona bukango OK akwa bukate il faut na mona pasi simana buki na yoki pe sengo poser lo nanga en tout cas na sepela mingi na sepela ki pe yango na zo continuer toujours ko accompagner na vision na yi olinga baje na moi noter wana linga oh là là oyo ka maman question na tu n'as pas président président le fait que mon initiative ya ba kotala ndeko na yo tozozonga kaka plus na maloba ya tingitingi Patrick et puis ya yo moko ke bouti musika lelo ozwi initiative ya otala ye parce que ça fait 2 jours que tu es acquis mais au préféré avant au banda ba makambo na mususu au privilégié na ndeko na yo parce que ozaki na souci vraiment ya komona ye initiative wana ozwi eza kaka mpona ndenge oye lelo otikeli biloko ou bien luka osala te eloko mo boye kokobanda kosunga ye ntango mosusu ulobi kuna koki mpe kozanga baninga mosusu bakosunga ye te akanisaka ne fiske 11 asalelanga mwa eloko mo boye kotelanga ne fiske 10 francs mpo esunga peut-être ndenge aza akomi lelo boye voilà mais je pense Patrick aza ayebi makambo na sola na ye na telefone nayebisa ye toza na biso na bamillion te mais soki difficulté eza sala nini benga ngai pourquoi nazoloba ngo oyebi lelo ko opesa mutu na ye na bisi Patrick na pesi loko sala fond yango banda koluka mais toyebi difficulté Patrick aza na ngo lelo donc il veut dire yé pas oluka sous gérant mon boye parce que y a na difficulté faut luka mutu mususu pa ya ko gérant donc tant gérant c'est comme 2-3 personnes azoye ba makambo ezoleka te. Dans un premier temps c'est comme ça toujours procéder non ndenge wana soki disunge za ata ya muke ata moi Patrick amelama ye moko ayebi déjà na yebisa ye so obengi nga naza na poto nga ata naza na nga na poto mais yeba ke awa so obengi directeur tozo kongo aza wana donc botu na yepe ayebi nde to fonctionnaire donc toza na poto mais to sala mo effort ata mo ndamu moko evanda côté mo bo soki likambo ezali to ya vite net
mais nga na biga tango tinga ozongela makambo na ye akozongela tanga komona makambo tout kitoko tozana ba projet na biso to sala comme il faut mais dans un premier temps compenser na eloko moko bongo peut-être tozo penser tout ça là on avenir na batu misusu qui veut dire que nga naza na place mo boetende na biso ke na kenda bonazo benda non ezate donc na minute j'ai travaillé mais na minute naza pour quelques mois ya beaucoup contrat na ngesilaki na moi 3 mois mo ya chômage donc qui veut dire que oh kaka nazo sunga ezaka na mbongo mutuki nanga donc na isika musuna zo angoti. Donc voilà, mais Patrick a frère nanga na ebisaki soki lo weza nga kuna ezaki bukaka mutu benga na téléphone ba passer parce que en film on a soigné l'autre fois pour na makambo des fois tondo sur la moi bien biso yo mo zo ka téléphone benga nga yeba ke trésor soki moye zala o lekana. Donc voilà. Merci. Question monsieur César pour na tingi tellement que biso to yeba yo mingi na bon théâtre. Obima la cachette tingi au marquer peu histoire plutôt but baebi au plus na domaine no wana donc passion ezaki passion moko musala mo ekala vraiment est-ce que ndenge okomi lelo ozomona lisusu te boye okomi na mwa handicap moko parce que oza nanu ndenge mama ota oloba oza nanu na souffle de vie oza nanu makasi oza na espoir nano ebele oko préféré un jour soki moto aye koyebisa yo tingi nanga na koto na gake to moi théâtre moko songolo o jouer o meka mpe ko réveiller pe batu na ba mémoire ba o babunga pe komba tingi ozala prêt à ko jouer gars ko théâtre pour na osepesa ba fan na le OK, merci beaucoup maman ngai. Na koloba maladie est jouing à temps. Pendant que nazaki malade na banda que jouer ka. Na pesa au débat comme film ba komi sisi na kaboli pe na ka répétition na pesa ba tu répétition kande naza peut-être na ko zano nga na pesa répétition abate présent zonga boy na zongi pe na directeur profil face pesa boy sala boy na déjà pe caméra même ezali boso na ba c'est kata bongo serré bango te joie large fongola donc ebi musana ngai ata na zabu non sala ngo bien sans faute donc eza musana nga na umeli ngo no bateau ba on a besoin tingi à jouer donc je suis dispo voilà net nga vraiment en profiter na parce que yaza ami na ngai top vision Yves Lubamba c'est un frère je les considère beaucoup il est pas considéré belé na solo l'année à ça arandanga pe ba service belé preuve année je l'avais déjà annoncé dans ba émission belé moi j'avais vraiment arrêté on a maramba théâtre na ba ki na stop pour des raisons personnelles mais il y a le ben en ans donc c'est peu le côté en bas film nanga so ce qui est à l'exception il est na sinar nga na osenga na Yves Lubamba la misu na bino Patrick ce qui ba utiliser pe na ba film ba roya ozoya qui a tourné pour bazong ici c'est ça donc voilà okay. Je suis dispo on avait caché obligé et pas Yves kuna ba contrat ba reza ebiye pas en ça théâtre binde kuneza parce que tu lingi fait ko la o boye on a contrat to yeka après c'est bénéfice que bon à transport ka te ba solo lango ele kabe merci beaucoup mais directeur ba lobita na dada bo qui peut bango te tonde je te poser question dada Metzka alors dada ko travailler pen artiste et comédien je sais que ça la minute le on a comédien ba tout ba je artiste et comédien ba tout mo boye kaka so yo oza moko ya ba pandisango ozo travailler pene maman à côté comme sur moi yo pena ko ta mulanga pembe donc oh non mais pour travailler pene ya artiste et comédien et sur les candés. Merci ma chérie pour la parole. D'abord ezo les cas très bien pourquoi parce que transparence ezalaka à chaque fois to na to sala eloko nyonso réunion efandaka nanu toyokani cette fois-ci to sala boye projet eza boye tokitala mutu boye donc transparence eza tellement makasi et puis na lobango souvent na bateau batalaka biso que na pesa merci na fondé 11 bateau bakoma esango tiake trop na stati olobelelaki trop place à ponanga tant nazilaka te ba chroniqueuse bazalaki ba ça ba buzz ba succès na internet mais na fanda ka boy fonda benga bi na besoin za na ONG nanga et geste na sala et markanga makasi na motema et markanga pena na mona kike na motema na ye
nazalaka malgré ntango azali na kini totikala jouer na ye te totikala ozala camarade te elo te nga namona yo ndo banda omonanga te banda oyeba tournage mais mpo yo ozalaki star naoya tournage ntango mosusu topa organiser tournage aye tournage namoni ye ndeti batournage na bino na suko bozala na bade londres nga nazala wana mais yo oyeba ye nga te ntango ake poto akanisanga emarkanga vraiment makasi dadefo olobango peke soki nazoya kini donc yo oyebaka na yo nyonso avant nga nayebaka na nga malgré tout oyo nayaki na aéroport te nga nayebaka position nyonso na ye nga nayebaka ezalaki mpe prévu malgré na rata ye visa fonde mariage ezali prévu nakende na bafilmelaka nga visa tokende mama nies bapesi mama te da na rataki eza yango tekufeli te yakoya kaka moi motuna moko mibale mpa na yo moi j'aimerais dire comment na ndeko na mama anyameli mwana na ye artiste comédien aza mpe mwana na yo tokiti vraiment awa ntina kinga suka esali yo ndeni nasepeli makasi nandimaki te ke ans akoki koya kotala ndeko na ye na mama nyesi nasepeli makasi nasepeli nakokoloba te naokoka meme ta kotala bango nasepeli makasi merci mingi ndenge bokokanisa ndeko na bino meme ozalaki na oza na poto nayoki ayebisi ngai bi ansatindeli nga mbongo nakende na miso ndenge yo na budu so bakendeki mpe kozwa wapi ayabi mama ta ansi mbongo atindeli nga merci nasepeli mpo atiki ye te na mama ndenge atie makolo na esiko bino nyonso nasepeli napesi bino merci botika te botika ye te bozala merci beaucoup bato mama mpe bao baza na ba-ONG nayoki bakomwa ba-ONG bosunga ye aza na mwasi aza na zemi aza na mwana wana mapapa amona ete ayebi nde mwana yango mpo asali makambo osi azali mwana wana soko asimbi bino bobandika kolela papa mata kita papa azalaki awa apres bakei bazongaki bosunga bango onje na bino lokola ezali koluka bango baza na ngola baza soki na lwanda siko mama ndeko timitingi avant mwana nao azalaki artiste comédien ntango azalaki na vie ntango ndomona ntina lelo oyo aomona lisu te soki lelo oyo omoni ye lisu na scène en étant na handicap aza nango ça te fera comment asanga malamu te namonaki déjà oyo asalaki na angola mwana mwasi moko ayebisi nga mama yo kolobaka kokotala Patrick atala bien te aotambola bien te ngabi oyo osala ne abi aomona te nasepelaka te nazaka bote zaka monene nakoma na ponda moto asimbaki kanga soki moto aza te oyo babengi bonga wana na ye kaka c'est le plus important toza na ye akoki osimba mpo kokoya pa simba ebi tosimba donc espoir eza nanu voilà bandeko mosusu bazali awa ntango mosusu parce que tosola na biso d'accord merci directeur personnel de cabinet tout non c'est un grand plaisir de revoir Patrick Lelo. Ça fait longtemps. Moi, j'ai déjà trop. Mais ça va être que tous ensemble. Un grand plaisir. Là, on fait un message mon partenaire tout pour battre la biche. Tout battre la tout du monde entier. ONG la biche. Toi, on a coquille vraiment sur les portes. Tu battre la biche. Bamuna asana là. Asala boy parce que Zuboy non. Ils ont qui au rejoint. On sala ça. Mais ceux qui soutiennent tu peux y et ça biche plus efficace. C'est ça le message. Bon, le numéro est allé 090 40 34 688 0240 plus 243 90 40 34 688. Moussou Césali plus 243 81 18 50 164.
lelo na Kinshasa mpe bato bakoma kotala internet fort toza na siège moko boye eza approprié peut-être adresse peut-être akobenga pokaya peut-être contribuer toza mpe na bamesane ebele Kinshasa mpe youtube ekoma très sûr. Oui, tozalaki na adresse ezalaki pour l'instant moi problème moko administratif tozalaki nango esalaki tokanga bureau nde bientôt là nde tozobongisa tokofungola lisusu bureau tokopesa adresse na mikolo koya contacter na pour le moment kobenga non. Merci beaucoup en ce bizolo tingi tokomi pratiquement na suka habitué moi de l'enfant mais na bato ya kotala visite na yo lelo epai ya ndeko na yo Patrick tingi partout dans le monde au baozapo kotala okoyebisa bango nini puis Patrick tingi ye mpe azwa parole. Merci. Bon, Gaza, vraiment, en fait, on a déjà assez dit, on a presque tout dit, on n'a rien ajouté. Juste qu'à Tosengi, n'a pas de bonne foi. J'ai pas mal de connaissances sur Naebi, joueur, banani, batubeli, Naebi qui a vraiment la sensibilité, le quoi, on va dire merci Mboka, il y a Marlène Tessa, Chancel Mbemba, Trésor Loa, baza ebele na ba jeune talentueux pe musubabimi lelo wana na parce que ce sont des bateaux tous en bango à l'ancienneté ba vie na des gloires ensai donc bateau na zotango ke baza nzambi apesa achaka bango na mutema ya kosalisa bateau ba pape teo mukendi aza kutwa bateau ebele tolobaki en même tête tendai bateau nyonso même na profiter na pesa merci malgré ser wana nanu apesi ngate ser moko nana aza na Belgique nana je pense aza pe a soutenir nga sumba pe ba pile ya marque nanga bina ans na eba eteke ozana fondation nana 50 €, il faut na remettre yo tala mutazo penser bonga bi 50 € po eko sunga mutu na Kinshasa tokutani nete non na zonte na bi ke na ozango na tinda ngo koto na Kinshasa bato nyoso baza en bonne foi ba na posa ba soutenir biso na fondation on est là ope ba na posa le kepa paté là tout ça ouvert pour na bato nyoso donc que les gens viennent en aide et zalelo mo vraiment to sepela nango makasi donc to bosanité to lobaki sous bien ngana ozala na tête samedi Patrick a lancé déjà message tête tendai ala mutamutema munene maman Rachel ba soutenir Rabiso président Donis Angabani ala sénateur na robo sénateur le vice-gouverneur ala vient nga to zane pe na Bruxelles le vient absolument Nerombungu atika Rabiso te fumu abola donc vient nga dadu etambe batuna ba vient nga tout ya Bruxelles o baza awa tokoko sungande ko ezala bien makasi. Merci beaucoup Patrick présence il y a en ce solo donc on a déjà passé donc le bani pour la présence et puis là-bas tout dans l'émission. En tout cas, merci beaucoup pour la fois dans un solo. Azane na makokite azana mingite. Moi j'ai ce OSL en tout cas nzambe azongisa mingi. Pe na batu oba kolinga ba soutenir ONG naye et vous allez bien. Ba sunga ipona ameko sunga batu mususu peut-être nga ba yo kusunga nga pona emsu na yebani ezana batu mususu azana kombote azape handicap azape na problème mais tant ba kopesa na ONG ndi evoluka mutwana. Merci beaucoup na ba landinyo so ba landanga na lancer SOS Oyo par gouverneur de la ville de Kinshasa ya Gentili Ngobila Mbaka V au petit noyo ya quartier nga dans 62 yo dans 166 famille Mbaka Speedy Mbaka ba Dede Mbaka donc na Salongo Sid oui ba vie penda petit na oyeyo donc bo soutenir petit donc fumwa boala donc merci beaucoup tete ndai maboko banki na yebi ke samedi en sazongelanga aya suna caméra et ça nga susu bien makasi pe mwana na place aza na ngola na Bobeti Luzolo Vidika maman na grâce donc courage le mbate donc nzambe artika bisote mama njoni mama njo mama na yebi yo salaka okendaka pole njo mwendo wa patie message tu swahili papa mpatie message mama nasema tu wewe naenda ka pole nje nasema mwendo wa haraka niko nasema mama unisaidie niko mtoto wako niko nalia machozi iko napika niko na machozi wangu niko nalia mama uniache mama njo mama pole njo mwendo wa haraka yadamie monekeni o petit na yo yadamie monekeni oyebi yadamie tingi yeyo de retour au pays. En tout cas, merci beaucoup. Les prophètes Josué Guérengo don de Dieu. Merci à maman Godelive et la sœur Nicole Kalonga
et sœur Rosie Endamo. Et je salue tout le monde et pasteur et évangéliste Jean-Claude Kabundualesa. Merci beaucoup, papa. Respect le président Caleb, mon père, papa Nangaï, papa, respect beaucoup, président Caleb. Merci Ndenge Groupe Sina que organisé Botini Caroline Pembe Nanga pour na Makambo, na CP Lipenda, on est ensemble. Mon numéro c'est plus 243 code Mboka, ya Willy Moucheni 85 38 81 184. Code Mboka, ya Willy Moucheni 85 38 81 184. Et moi nous vivons un peu sali association ezebele oko ya bandeko no ba comédie ba association bomoko ezali ba association ezebele association nyonso banda o avie masumu tokitina nyonso donc bo edengai le président du Kapanga le président na biso moi nous vivons ouais le président du Kapanga kuna ba domaze bazali basila bazali donc bayebi ba bibiche donc bino tuana donc Fatou Kayembe, Fatou Miracle, Sonia, donc maman Sonia, bino tout. Donc je suis là, président V12. V12 en tout cas, merci beaucoup. La place vous allez président Gabi Kiwaka, président Devos Moussoba, et Chief Noir Moussoba, Alisala, Igor Deminite, Master la Duchesse Koubalou. Mike, Shababa. Donc je suis là dans c'est la bino tout Bosungangai Meta donc Meta Pinga donc coup de chapeau, merci beaucoup Nazala. Maman nanga mami la chatte donc na beta CT maman Zalaka wana, merci beaucoup. Son Altesse Royale, merci beaucoup. Maman Azaka maman Leki Azama maman Leki maman Kouta Azama maman Kouta maman za maman, merci beaucoup. Maman Johnny mama. Merci à vous tous, vous avez tellement branché, scotché, pour la retard de plus. Barési Baza, Audrey Bomoni wana to silisi entretien, bomoni ndenge nini to bandi ko kende, badada bakei, tout ça. Vraiment, on est encore là. Ting yango nzambe nanga ikaka. Alors voilà, c'est la fin. Il y a surprise dans le bon bel artiste ting ndeko ne en studio bomoni sololi bomoni ndenge nini ayambi visite ango. En tout cas, ezala teka parce que tout ça est en studio. C'est comédie baza ebele, la diaspora également. On a besoin à aider l'artiste ting, ça sera vraiment une bonne chose.